biso nyonso tu tozongana mpona kosoutenir déjà magazine na biso Tolobela Congo oyo aye moko le président Tchani Mavinga. na salité pour la localité de Basango. Édition et Pesami na site touristique Pacific Palace. Bon début de week-end et pas Nabino balandi nyonso ya magazine Tolobela Congo na biso tokofungola basangola biso ya pokwa lelo na message ya président ya assemblée provinciale ya Congo central Jean-Claude Vemba oyo s'adressaki et pas ya mokonzi ya mboka concernant situation sécuritaire ya Est ya République démocratique du Congo ye asengi et pas mokonzi ya mboka ayeba na kosangisa bayi politique nyonso bafanda na mesa moko tolanda reportage ya magazine Tolobela Congo na biso. Na regard ya situation sécuritaire oyo ezali ko préoccuper mboka na biso et pas iwapi intention ya mabe ya ba pays voisins oyo bazana yango ya kobotola ndambu ya mabele ya République démocratique du Congo Eli ya Kasangulu Jean-Claude Vemba asengi epa ya mokonzi ya mboka ayeba na kosangisa bayi politique nyonso po bayeba na kotala situation sécuritaire ya Est ya République démocratique du Congo alobi ete likambo oyo ya mabele etali kaka mokonzi ya mboka ye moko te esengeli ayeba na kobenga bayi politique ndakisa Jean-Pierre Mbemba abenga Joseph Kabila ayeba na kobenga Martin Fayulu Adolphe Muzito Franck Diongo nane mwanansemi Moïse Katumbi epai wapi bayeba na kofanda esika moko po batala lolenge nini ya kobimisa mboka na biso na crise oyo ezali ko traverser abakisi lisusu na koloba ete mboka na biso RDC ezali koengorger ba ressources naturelles ebele kasi mboka mokie lokola Rwanda ekoki kolekela biso na mayele te esengeli na bakongole nyonso bayeba na kotelema mpo na koyeba na kosilisa likambo oyo ya insécurité ya Est ya République démocratique du Congo oyo eumeli tango molai biso magazine Tolobela Congo tokosenga epai ya bayi politique ya kozwa likanisi oyo de cœur po situation oyo ya Est eyeba na kozwa mbongwana biso tolobi. Na ngambu ya Assemblée nationale, ba députés nationaux ya FCC bayebaki bongo na ko réagir pour na invalidation ya ba collègue na bango kuna na Assemblée nationale. Tolanda élément ya Grâce Bunda. Après plusieurs moments, il y a observé que nous avons en Assemblée nationale, absentéisme au ya ba député, précisément dans l'opposition, opposition, oyo bayaka na bango te ko se présenter na ba plénière topé na makamusu sala makakuna na ngambu ya Assemblée nationale. Na yango esenge bo ba ete bureau ya Assemblée nationale et décidé ki bongo ba invalider bango pour na baza ko se présenter te na ba plénière nyonso o esala makakuna. Kasi esala ki pasi pe mawa esali nungu kuna na ngambu ya opposition précisément na famille politique ya FCC ba za ko se pelate pe sengeli boy ba ete na ngambu ya akaj baza koloba ete makambo eza malamu te bazo senga ete cour ezala suspendi pe ba député FCC oyo batikali ba CP en décision wana te pe balobi cour azali bon instrumentalisé na pouvoir en place. Kasi likambo esala ki pasi na ba député kaka te pe ba imboka ba sepeli nango te baza kotala balobi ete makambo obandela ngo malamu pona bozwa kimbongo to pe bozala ki eli bongo epa ya population esengai na bino ba député bo se présenter bongo na hémicycle pona kolobela population comme on va désigrata na bango mosala ba votaka bino yango wana
kasi ezalaki bongo te na ngambe badepute oyo bazali invalidé yango wana bureau ya Assemblée nationale adesidaki bongo koinvalide bango. Biso mpe magazine toyebela Congo na biso tolobi mpe tokopesa toli mpe tokobeta sete badepute bavotaka bino mpona bolobela population bomema badesigrata na bango auprès ya bakonzi mpe ya bainstitution, kasi soki bozo kosala mosala wana te liste ya koinvalide badepute ekozala mpe ekosila te. Boyaka kose présente mpona mosala bavotaki bino yango wana. Magazine toyebela Congo na biso tolobi mpe tokoloba kaka mpona verité yango nde mbongo wana ya mokili. Na basango ya Congo Central, son excellence Guy Bandu ayebaki na kolonga élection ya ba gouverneur Tolanda diplex oyo. Mbote mwana mboka Lumumba. Mbote mama journaliste. Ozali en direct ya plateau ya magazine Tolobela Congo na biso. Tolingi toyeba botiki mabele ya Kinshasa boke kuna na Congo Central pour na investiture ya nouveau gouverneur Gimbandu. Kuna milulu ezali kosalema lolenge nini? Mama journaliste nayebisa yo milulu ezosalema na lolenge moko kutoko kondima te. Vraiment le nouveau gouverneur Dr Gimbandu ndenge kaka azolingela makambo etambola na Congo Central azapena ya solo mwana nzambe ya solo. Lokola na baposa ya kosangisa bakongo nyonso tozala bomoko mpona kosunga tata mokonzi ya ekolo po te vision na ye ekokisama po te Congo Central etongama po te mboka na biso ese développer nayebisi yo makambo eleki kitoko ayambami na Kasangulu na Madimba président na Kisantu nayebisa yo ayambami lolenge moko bokomona bilili bino moko ayambami kitoko na niveau kosakana te Kisantu nyonso to etelemi vraiment makambo eleki kitoko bayambi ye sikoyo toza kozela a promettre bana mboka eke sikoyo makambo ebandi soka bandi musala akotala akosembola vision ya tata mokonzi ya ekolo pote mboka etambola malamu pote peuple atika kolelalela surtout population ya Congo Central. Donc misala ebele kosalema anaki bana ya Congo Central. Donc nayebisa yo bakongo bazoyamba ye kitoko makasi basepeli na gouverneur na bango ya sika pamba te porose evandaki province ebandaki kotambola te esiko bazwi mutu oyo aza na bwani aza na mayele to aza na susi oyo azafela likanisi surtout ya kosangisa bakongo nyonso tu po te bazala liboke ndenge kaka tolobaka na monoko mboka na biso tozala makuku matatu tozala mikamimbwa c'est-à-dire tolalela bapwala mbwa tolala nzela moko tolamoka nzela moko makuku matatu oyo evandelaka nzungu po te nzungu biloko ebela. Donc vraiment maman journaliste makambo ezali kotambola kitoko na miniti oyo donc aleki Madimba akomi sikoyo na mbanza ngungu bayimboka oyo bazali kolanda yo bazali na posa bayeba programme ya gouverneur ezali lolenge nini? Programme ya gouverneur boyebi yango bien que ndenge avutame ndenge azoflota sikoyo asepeli avance en fonction asala zine reprise atambola nanu baterritoire nyonso tu mpona koyebisa bandeko te no sikoyo nde na koti na kibokonzi tosala mosala po te ekende liboso moto nyonso tozala bomoko. Et donc soki asilisi akosala gouvernement na ye akosala bakabinet nyonso tu epe kokende liboso ya badepute kopesa programme na ye epi badepute bandimi yango epi abandi mosala. Donc nakanisa tokende na biso lombango te tokobanda kopesa bino baetape nyonso ndenge tokobanda kolekela na miniti oyo toza nano liboso na tournée oyo tozobenga tournée ya cohésion provinciale mpona koyebisa bakongo eke mbala oyo fo tozala libokle so tolingi tolonga so tolingi province na biso ekende liboso soki tolingi tosunga vision ya tata mokonzi ya ekolo oyo azokoloba oyo fo kosalela kaka peuple na bandeko oyo bazwami na basuka-suka ya Congo Central mpona bango eloko nini bobongisi ya malamu bandeko nyonso bavandi na suka ya mboka soki na comprendre lelo mama journaliste c'est-à-dire bandeko baza na basecteur na baterritoire tout ça kuna mpe lisusu tokokota baekipe ebele kokota kuna badepute te bakokota. Donc bandeko wana bakotika na ndenge wana te de misala oyo ekosalema misala oyo tata gouverneur ya Congo Central excellence le docteur Gilbandu Ndungidi ebi koloba te keno abanda kosuka kaka na Kisantu asuki kaka na do ekokota tina bamboka surtout na projet ya développement ya 145 territoire ya tata mokonzi ya ekolo ekokota tina bamboka. Donc kuna tobosani bango te tozala bango elongo. Donc tokokota d'ailleurs soki abandi mosala déjà baekipe ekosalema oyo kobanda kokota tina bavillage ata eza na ndako moko kokotela bango po te otala koyeba maye oyo bango baza nango posa mpe oyo esala bango pasi mpona kozala bango solution. Donc tokotia mutu mopanzi te bato nyonso bakozwa compte na bango misala nyonso
ekosalema na bisika nyonso bazwami. Mwana mboka Lumumba topesi yo matondi mingi. Biso pe magazine Tolobela Congo na biso tokokutana kaka mokolo ya investiture. Merci beaucoup maman journaliste, tokutani lendi mokolo ya remise de prise. Merci. Pour mayema tali situation sécuritaire ya Est ya République démocratique du Congo, Conseil de sécurité spécial et salemaki mokolo ya mercredi 15 juin kuna na cité ya Union africaine. Tolanda reportage ya Lydia Ngunza. Conseil spécial ya sécurité et salemaki mokolo ya mercredi 15 juin na cité ya Union africaine liboso ya commandant suprême ya forces armées ya République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour na examiner situation sécuritaire ya Est ya République démocratique du Congo. Pe ba décision ya makasi ezwamaki contre mboka ya Paul Kagame. Communiqué officiel. Le président de la République, chef de l'État et commandant suprême de forces armées de la République démocratique du Congo et de la police nationale congolaise, Son Excellence M. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a présidé ce mercredi 15 juin 2022 à la Cité de l'Union africaine à Kinshasa une réunion extraordinaire du Conseil supérieur de la défense, élargie aux présidents de 2 chambres du Parlement et aux responsables des services de sécurité. La situation sécuritaire à l'est de notre pays, particulièrement dans les territoires de Rutshuru, marqués par l'occupation et les pillages de la cité de Bunagana par le Rwanda, sous couvert des terroristes du M23, était au centre de cette réunion. Cet acte constitue une énième agression et une violation délibérée de l'intégrité territoriale de la République démocratique du Congo. Cette attitude belliqueuse du Rwanda procède d'une stratégie annoncée et programmée de troubler une nouvelle fois la paix et perturber la quiétude de nos paisibles et innocentes populations. La République démocratique du Congo est déterminée à défendre chaque centimètre carré de son territoire. Tirant les conséquences de cette situation et consécutivement à la réunion du 27 mai 2022, le Conseil supérieur de la défense a pris des mesures suivantes. 1. L'exigence faite au Rwanda de procéder au retrait immédiat de ses troupes sous couvert du groupe terroriste M23 du sol congolais. 2. La demande formulée au gouvernement de la République démocratique du Congo de suspendre tous les protocoles d'accord, accords et conventions conclus avec le Rwanda. Par ailleurs, le Conseil supérieur de la défense salue les efforts de paix et de médiation engagés par le président João Lourenço de la République d'Angola dans le cadre de la conférence internationale sur la région de Grand Lac CIRGL et le président Uhuru Kenyatta de la République du Kenya dans le cadre de la communauté de l'Afrique de l'Est. Le Conseil supérieur de la défense a également salué la forte mobilisation patriotique de la population congolaise pour le soutien indéfectible à nos forces de défense et de sécurité. Il a en outre chargé les vice-premiers ministres, ministres de l'Intérieur, Sécurité, Décentralisation et Affaires coutumières et le commissaire général de la police nationale congolaise à prendre toutes les dispositions requises pour éviter la stigmatisation, la chasse à l'homme et tout autre acte de nature à troubler l'ordre public, l'unité et la cohésion nationale durant cette période. Le Conseil supérieur de la défense a réaffirmé la volonté de la République démocratique du Congo de poursuivre le processus de paix de Nairobi en cours pour la pacification de l'Est du pays et de toute la sous-région. Le Conseil supérieur de la défense a demandé au gouvernement d'assurer une prise en charge immédiate de la population congolaise en détresse, victime de ces actes de barbarie et des terrorismes qui ne resteront pas impunis. Enfin, le Conseil supérieur de la défense a encouragé le gouvernement de mettre davantage
des moyens nécessaires à la disposition des forces de défense et de sécurité pour assurer la défense et l'intégrité du territoire national. Fait à Kinshasa le 15 juin 2022. Population congolaise bazali kozela ba résolution molonga pona kosilisa insécurité na est ya République démocratique du Congo pe koyeba na kosécuriser ba frontière nyonso ya mboka na biso. Biso magazine tolobela Congo tokoloba pona mbongwana ya Congo tolobi. Na commune ya Mongafula bamiyibi oyo tobengaka ba italien bakoyaki na maboko ya la police. Tolanda reportage ya Gianni Mavinga. Liboke ya moninga basombelaka yango kwanga te. Tozali awa na commune ya Mongafula na sans fil na kati ya dépôt Alain esika bozali komona bato batondi boye. Ezande mutu oyo atonda nzoto mipiku boye. Azande moyibi monene o babengaka ba italien bango mosana bango kokosaka batu na makambo ba diamant akati milangi na ye azwa kolakisa o tala diamant yango somba na mbongo muke ngana uti na mboka na oteka diamant na ngai nzoka nde lokuta moyibi monene akiti a na dépôt Alain ayebi kaka ba imboka o bautaka na Congo Central ba commerçant ba ya koteka mwa biloko na bango bazalaka misu mai effectivement akota na masolo na ndeko oyo akumbami suka nango akei epa mama manevre oyo bande kotekele biloko po abimisa mbongo ndeko asomba diama ebika ki aye koteka basaki ya fufu akute na kopa diama na moins cher alobi awelisa asomba na ye diama nzoka ndeza diama lokuta heureusement nzambe alalaka ne pongi te uta satana tumba mbetu na ye mama manevre timbela boyana mutu wana awa ngai moko na mona diamant ba koma libosa mama manevre dinti tatana lobi papa oza moyibi balanda boye nzoka esala ba vera pamba alingaki ya escroquer na commerçant basaki ya fufu oyo boyoka ndenge nini ye moko victime pe ba témoin événement batalisaki passe na bango libosa ya micro magazine tolobela Congo na biso dekonanga mususu ye ya banyama titao na bimi bana na kosola kama na sisi kosola na dekonanga ndeko namoni ndeko mobali abimelinga place wana atulinga soki awa toza na ville ngana yebisi ngana za nanga commerçant na ya koteka kananga tozoteka kuna na vague pa mese ale poto zaki na matati kibala me ba masaki biso awa ayebisi ngana yebisi nga awa na yebi nanga pena mingi te du zela na zwa mutu oya yebi mingi awa komsa akende kolakisa ina ndenge na beyaki ndeko asaki pembeni aye basoli ndenge basololaki basala bamakambo na bango na ndenge alaki ayebisaki ngape awa naza mopaya du yo okende kotala babirongo o batekaka badiamango soki bafongolaki deja makambo euti koleka ana ntongo eza boye en tout cas tokomamina na histoire awa bakoma koexploite bacommerçant vraiment nzambe mpe aza bolingo epuis depo oyo mpe eza ya nzambe donc lelo nde toya kokanga moko na bango malgré to azowangana me ye azoloba na monoko na ye ke ye nde aza mutu oyo atalaka soki eza diama to te heureusement mama manevre azalaki prudente nzambe mpe azalaki na ye elongo nde yango wana tokangi ye mama manevre alobi jamais nakoki kobimisa mbongo tifu mutu wana ya tokutana na nga na nsima nasala nini nabimisa mbongo to arrive ya mama manevre bapanike bakimi nde tokangi moko me bato ya badiama nde bazoluka baproblème awawa babandaki na matadi kibala bayeti na mvwaki bazoniokola bacommerçant donc nde nao babwela miniti au comptoir ya diamant ekomi na mvwaki bazolia bacommerçant ba 1 million ba 5 million bauti kolia papa oyo chance nzambe aza malamu retour na ye nde tokutani na bango tokangi bato wana longonya na la police ya kote oyo mosala kitoko na ndenge moke te parce que soki bino bozalaki te nde ndeko oyo commerçant aleli nde kolela toyebi te na mboka ngaki ebeta lisapo nini mbongo nyonso elingi okende batie maboko na bino baitalien bino bamiyibi bino baoyo tobengaka bamene botika mosala oyo ezali malamu te boluka kosala mosala mosusu oyo bokosalaki bosunga mabota na bino ya koyiba ya koescroquer boye eza kitoko ata moke te bino mpe bandeko boutaka mboka koya koteka biloko bofongola miso Kinshasa si ebeba Kinshasa ekota bandoki ekota bakadia pemba magazine tolobela Congo tokolobela Congo mpona mbongwana ya mboka na biso.
Likolo ya bikumbela mwanza ya ba chauffeur ya ville province ya Kinshasa botala ndenge 207 oyo ayebi na kosilisa course na ye na nzoto ya motard na entrée ya stade de Martyr. Tolanda reportage ya Sam Nzola Meso. Accident de circulation et salamina entrée à stade de Martyr, likolo ya excès de vitesse entre motard na chauffeur ya 207. C'est la population oyo bazalaki sur place pona bango balobi ete cause ya accident oyo ezali nde chauffeur ya 207 nde azalaki fautif. Po azalaki na excès de vitesse pe ayaki kotutana na motard oyo abandaki koleka na kilia moko oyo azalaki na ye. Kasi accident yango ekozaki ba blessure ebele. Batu bazokaki pe bayebaki na koravitaye bango mbangu na hôpital poete mama oyo azalaki kosenye makasi. Epi moto ya moto oyo abukanaki lokolo boyoka ndenge population balobi na micro ya magazine Tolobela Congo na biso. Kasi chauffeur à 207 ye moto atuti bango. Ndezana siko balobaka biso ba chauffeur à moto nde teza toujours na toma tuti bango na nko. Eza pona ba client bango bamelaka yango eyebani bamelaka yango na kati ya mutuka bangi ya gene whisky bamelaka yango mais na conduite eza interdit. Mais pourquoi bapese bamona bango poni bakanga bango te makambo etyeleka papa esali mpe na misu na ngai tozalaki na posa tokatisa me tomode c7 moko etikuna likolo oyebi moto ya moto na biso ya mopanzi yango wana tomoni mere wana kwei azoki bamakila banipa spitere eutere bulu vike ezali na vitese sikoyo tipere wabima mona ete spitere eseni etuti bango na nsima bakwei spitere ki ezo ezalaki bachauffeur bayeba ndenge bakuma mutuka na bango po peut-être mutuka ezango na yo te aide oluka mo madeso bana me vike yo obima wana bavitese oyeba teke omemi bato na kati. Kasi likambo ya pasi ezali ete ndeko mobali oyo kobanda basalaki accident batiki ye kaka ye moko. Tala ndenge abandi kolela likolo ya pasi lolenge lokolo ebukanaki. Yango bato ya mawa bazalaka lisusu te na mboka oyo. Le bon samaritain aya po asunga ndeko mobali oyo. Likolo ya pasi mwana mobali aleli pe aleli koleka. Na yango biso magazine Tolobela Congo na biso tozali kokondane ba acte ya boye pe tokosenga na ba chauffeur bayeba na korespecte ba code de la route pe bakalkilaka ba vitesse na bango po ezali kopesa pasi mingi na kati ya ville province ya Kinshasa. Makambo ya boye ezali malamu te toboyi biso magazine Tolobela Congo tokolobela Congo. Cabinet de santé, la santé n'a pas de prix. Ezana po na bino nyonso bozali na problème à bokono. Okoti kao obimi oki. Que vous soyez près des positions, c'est le moment de louer les seigneurs. Alléluia. Mambu masobele tunanga nini yo moto oyo otelenganaka yo moto oyo obela babokono ya ndenge na ndenge otambola na baopito ya ville province ya Kinshasa batindika okutu libanda ya mboka mpona kozwa basoin approprié esimba nango te boyokanga na yeli bino solution ya solosolo la santé n'a pas de prix epa yeboko les grands maîtres spirituels oyo azali kosala mosala kitoko na ndenga kosakana te na yo moto osalaka commerce ezali kokende liboso te mosala ezali kosimba te yo oyo mbongo ekima yo dollar ekomela o problème maître spirituel azali wana mpona kosunga bino na baproblème nyonso onga nazwaka libala malonga te ongai mobali abengana nga na ndako ongai kutu basi bapusana penepene na nga te ngai kutu nzoto esimbaka nango te. En tout cas oyo eza témoignage ya oyo ngai na remarke na kati ya nzoto na ngai banda na ya epa na yo avant nakoma epa na yo natamboli ba église ya Congo natamboli na église ya
partout na Kisasa oyo mobimba nazwi litomba moko te bakopesa baprophétie boye baprophétie eza kaka ya koencourage yo oh non tomoni boye tomoni oboti basi mibali baza na bana ebele na libumu tomoni donc baprophétie moko boye kaka ezopesa ka courage mais po omona yango boye na physiquement ozomona yango te ngai ndenge naza boye nazalaki na problème grave na nzoto na ngai ya mobali ekotaki na kati na kati ekomi lokola mwana 12 ans donc mai na ngai ya mobali nyonso esilaki kobeba nakei na bahôpital ya lolenge na lolenge hôpital traditionnel na tamboli na Kisasa mobimba oyo bao nyonso balekaka na batv bao nyonso bato bamonaka na batv na tamboli mbongo esili ngai nayebisi yo mais natamboli nazwi eyano te me naye kokutana na yo ozwi nga en charge obandi kotraite ngai traitement na yo en tout cas nazwi eyano nzoto na ngai ezongi lolenge nzambe akelaki ngai na age na ngai 40 ans donc c'est-à-dire mai oyo ya ngai ya mobali ebebaki nyonso esili kozonga nalongi nzambe na asaleli ngai bikamusi aleki mpenza banzambe nyonso oyo ngai nakutanaki nango na Kisasa basaleli ngai te mais maladi na ngai ezalaki maladi moko ya maboko ya bato ya mitema mabe babebisaki ngai sans le savoir donc babebisaka motema mabe ngai na misu mibale nazali komona te mais yo ya nzambe oza na misu ya nzambe osili komona bisika babombaki ngai na se ya libanga na minute oyo nakomi capable mpenza ya kopesa mwasi zemi minute oyo mwasi na ngaza na zemi banda kutu kosambela na nzambe apimela ngai biloko nyonso ya mokili apimela ngai bomengo apimela ngai nyonso bato balingaka kozala nango apesa ngai ka mabota tala tiage na ngai ya 40 ans naza na mwana te milelo grâce na yo lelo mwasi na ngai aza na zemi vraiment naza na esengo mingi mpona yo mosala osaleli ngai nazo réussite bambongo na ngai esili kobeba babisika ebele baeglize oyo ebika baeglize alelo ekomaka mbongo mais yo nde sukisa yo nde mpwila mambo yo nde tolobaka ke nzambe nde alalaka nde epa na yo donc yo nde osololaka na nzambe mpo epa na yo nde nazwi eyano sikoyo nakoloba nini nakoloba yo nde osololaka na nzambe yo nde olalaka na nzambe yo nde oyeba elongo ya nzambe maître eyo eloko oyo ezolekela nga fora oza na esengo mingi na motema na ngai na mwasi na ngai toza kosepela mingi tocholami mingi na nyonso osali yo eshiwaka te yo toujours réussite na réussite yango nazwi eloko na banda koluka tindaki na sa moyo mpo obikisa bato lenge obikisi ngai bikisa mpe bamosusu papa na ngai soki yo otiki tala bavantilier oyo balie biso bambongo lolenge na lolenge na baoyo ya eglize na oyo ya bahôpital ya mwindo bahôpital ya bamindele nyonso balie biso bambongo basisi biso bambongo tozwi eyano te me pana lokolo opesa eyano boye mpo oyo na banda koluka nazwi eleki bamillion eleki parceke na mokili ata soki oza na mbongo ebele me soki ozangi bana en tout cas mbongo na eza na litomba ta yo ozongisi nga ndenge nzambe asalaki ngai merci beaucoup. Na sango nde tosilisi édition na biso ya pokwa lelo na pesi merci epai ya mon DG Diani Mavinga na privilège oyo asalaki nga ya koleka lisusu na etondeli na bino na pokwa ya lelo na pesi bino pe merci po na fidélité pe patience oyo bozalaka na yango ya kolanda magazine tolobela Congo na biso merci epai ya Sam Nzola Meso tata libandi ya soin oyo azalaki na sima ya caméra bongo montage esimbamaki epai ya ye moko Jordi Nzeza na édition ya Rachel Tobi na supervision ya Grace Bunda édition lelo to dédié yango epai ya ye moko Jennifer Luanga ngana bino tokutani mikolo mizali koya édition oyo epesami na site touristique Pacific Palace. olobela oyo te nini oyo ngai Diani Mavinga nasali te mpona lukela bino basango